lettre K. Bana Congo, il y a lettre K. Balobi, biso ba Congolais na tozo indépendance te. Pour la nini, à chaque instant, à chaque tour, chaque heure, quand tu la communauté internationale, toute la communauté internationale, toute la communauté internationale, na tozo indépendance te. Alors, c'est que nous devons pour comprendre les solos ya Congo. Mbote papa, ya mbona nyonso tokosepela nano omitalisa epai ya ebele ya bandeko bazali kolanda biso kati na mokili mpe na Kinshasa na Matadi bayeba papa na Ngamenga azali nani nsima nango nde tokotina masolo na biso matono mingi ndenge kaka bolobi na se présenter kombo nanga ekobotama na Ngamenga na botami na mama o babengi Luvambu Gunga, tata Dompete le bois Kameso. Alors, Naïmongo n'a botami le 6 juin 1971. Na kati ya Baklan, naza Fuma Mbenza. Na tata naza mwana Sungu to Vusi. C'est Sungu Vusi eza eloko moko. De koko nanga nimia wanga na toujours vous y a un coup. Ici? Ici. Matondo mingi tata, ya solo na banza fumu buruzi kimbangu ebele ba ebiye, kasi ba ebaka yete lokola ndenge ozali ko bitalisa wana. Moni ko bitalisi polele. To yebi polele to yoki, to sepela ki pe yo antaki musali mono mingi. Omoni na kone ko bota ma prophète imbangu. Ignorance makasi zalaki. Parce que mutu azaku prétendre te que ye mutu akoya kobikisa mokili mobima kobotama naye na lwezi nde na kuyela epesaki histoire ya molai mais so totali na lwezi wana originalité na ye eza Manyanga kuna nde abotami na kati ya originalité na ye nde kuna clan na ye eza Mbenza elingi oloba nini ya mama na tata kuyela clan na ye na clan ya Kindamba. Alors na kati ya Kindamba wana mama Lwezi omoni histoire na famille ezaki mulai pona nini na kati ya histoire na Manyanga kuna ezaki milieu ciblé na bamindele parce que batu mingi bakotaki na zone ya Manyanga bazaki batu moko na deux pouvoirs na comment pouvoir na liboso ezalaki premier combat oyo ezaki liboso to elemba liboso Nzambe atiaki po batu bapema na esika oyo babengi Zimba na Manyanga du tutilati atango amemaki batu na ye akomisaki bango ti na Manyanga kama baboti ya Manyanga wana iswa na Mbanza Kongo ezalaki te na Manyanga kuna baumelaki mingi suka nango bitumba eko bebana kaka na ndenge ya discordance yaka Ngunu Nzinga atikali kuna comme possesseur na kati ya Manyanga ni milukeni nde akitaki tango bango bakiti kuna ne be déclare salami na kati ya lokola na parole nji Mayombe na Manyanga na kati ya Mayombe na Manyanga wana les deux clans wana yango ya kutunga Mbanza Kongo donc ekomaki clan par rapport à Benjil parce que les vrais clans eya kosala matango organisation interne esali na royaume Congo à partir ya Ngunu ndabo abotaki na Nimi Lukeni tango aboti bayekobota Ntsaku Mpanzu Nzinga na batu misato na botaki nde ba source ya clan nde bandi kuna na Ntsaku tomoni source ya batu batela makambo etali molimo na Nzinga tomoni batu batela makambo ya l'État na Mpanzu nde kuna tuzotela makambo etali invention to ba économie Fumukimbangu tangu guerre wana ya royaume Congo eyeko koya parce que na mukuse royaume Congo eyeko kabwana par rapport à organisation ezaki nango bamindele baye ne sali bango jalousie sali bango bayeko kabula bango nde bamusu bachasaki bango
lokola zone mingi wana Manyanga ezaki dirigé to province ya Nzondi. Alors na tango batu wana pe bakotaki kuna batikaki Mbanza Kongo ba mususu bakeli bisika na ndenge nde esclavagisme ye kokota. Tango esclavagisme ye kokota mena baya bandi kosomba batu même nos propres Congolais ba africains bakotaki pe na marite ya mindele ya koteka batu pe kosomba. Yo za na moyen na yo osombi batu na yo. Esika wana nde Luezi wana o bango balobelaka Luezi wana mama ya Fumu Kimbangu na nde esika koko na ye ba koteka ye taba keteka ye il faut ba ke sala esclavagisme wapi na Nkamba ezaki ndenge nini lutunu le possesseur oyo aza kosala comme tobengaka le commissionnaire ya bamindele. C'est-à-dire le commissionnaire ya bamindele mpona kotekaka bato kosomba bato basala élevage. Alors nde batongi Nkamba wana na vision wana. Tango batongi Nkamba bazwi na bantandu, bazwi bandibu, bazwi ba Manyanga, bazwi bato bandundu, bazwi bato ndenge na ndenge bakoti na esika wana. Bazaki kola sangisa. Basombi boye. Mais batina bato bayebaki original na bango. Kuyela yebaki Jacques Ngai en tout cas original nanga eza Ntsundi Kimbombo na Manyanga. Kuna mama nanga huta suka nango il faut peut tozonga esika wana. Ba génération elekaka ba soir pe changer te conférence de Berlin eye mundele fo akabola biteni mamboka na ba conférence ya Berlin wana ya kosenga pe indépendance du Congo. Première indépendance yo roi Léopold II asenga ki pona intérêt na ye parce ya cause indépendance te ya ki congolais te aki belge mais azoki indépendance pour ya asomba bien batu a coloniser bien batu il faut asenga indépendance parce que eloko na koyebiso ezaki vraiment regrettable tala parmi ba mindele nyonso bakena na conférence de Berlin c'est Léopold II asaki état indépendant du Congo c'est yemo en Afrique. Alors maintenant n'intérêt ezaki ndenge nini koyeba kobungisa histoire ya Kimpavita, koyeba kobungisa histoire ya Tsakunevunda, koyeba kobungisa histoire ya ba-africain total. Parce que na kotela ba portugais bazaki violent mais comme tel comme ba belge. C'est portugais quoi c'est nationalisé qui na yi. Ba portugais musu ba komaki na bango lokola ba congolais. Tantôt bazo soutenir ba mindele tantôt non bazo ko léger. C'est pourquoi même ba hollandais ba kokaki ko coloniser té parce que bazali na motema moko ezo permettre te pour ba continuer ko nyokola bato lokola ba humain moi bon moto mais lokola royaume lokola Belgique ezaki armée ya ba belge ya ba allemand force ya ba allemand toute résistance ko salema ko so ba belge ba ke bundia bango bitumba nature wana bango bazaki nango na bande bazako utiliser bango bakoma bazaki plus violent et tabayi komona l'histoire spirituelle na kati ya Congo banda histoire Kimpavita et que basali identification na royaume Congo na bamoni ke 100% ya batu tango Kimpavita bakangiye batumbiye 100% batu no 85% est traversé Congo ao. Alors il faut to kabola mboka wana to izango royaume na di Congo Congo RDC basala qui dans le cadre isolation ba français ba surveiller na ngambo nani ba portugais na ba anglais ba surveiller ngambo na sasa wana sikoyo pona kosala recherche ya makasi ba découvrir parole qui Kimpavita ba ki ya ko botama mais tango ko botama ko libérer Afrique sikoyo pona ko identifier bango il faut ba tia ba commissionnaire na Brazzaville il faut ba sala ba commissionnaire na Angola et puis basala ba dictateur moko boyo ba ko surveiller bana miketina likolo kuna donc idéologie wana ikoba idéologie ya bango ikoba leta mo basali yango même malheureusement nzambe kazaka bango moko na ba histoire na bango yeko découvrir que oui bato ba yi nzambe baza violente mais ce qui violence c'est ko ta bazo protéger nini l'unité culturelle na bango bazo protéger nini spiritualité na bango bazo protéger nini économie na bango na système politique na bango donc mabele na bango suka nango eyela kinini ba pesi Congo central
Congo central précisément tozolobela oyo tozali na maboko ya babelge babelge ntango baye basala étude tout baboni kino il faut installation spirituelle pour te découvrir parce que l'enquête na biso tozomona bato yango baza discret secret eza trop il faut kaka bareligie bakota nde baye korenouveler contre ekufaki na kala parce que c'était l'intervalle des années pendant 1706 tina 1885 car wana donc ba pasteur ba révérend mindele wana baza koya souté mais nde na sima nango ba utilisé maintenant Grande-Bretagne ye na basango na ye Belgique pe aye na basango na ye Italie aye na basango na ye na raison d'enquête de baza qui tolérante esika nyonso même pas ces alliés. Il faut que pour yeba nature batuana oyeba histoire batuana. Donc c'est comme si on a guerre spirituelle. La guerre spirituelle. Bango ba yela ki diboso économité. Mais parce que l'économie basée dans déjà la priorité. Mais ba yela ki faut combattre esprit wana côté les maliboso. Pour ceux qui ont mis les dispositions tété en robima, to za la compétence wana te c'est risque ba ko yana force moko par rapport au to kokate. Parce que ba yeba ki déjà qui pas vite na banza Congo ba kokakite. C'est-à-dire papa so ngina ki malamu donc qui pas vite azal ko eza côté la boesusa kimbangu eza kaka kimpavita nzimba yende apesi tous les plans oyo prophète faut asalela les autres tokende gauche les autres parce et puis bande kutu kimpavita motia batumbia 3 jours après abandi komona ma montagne balanda tina bakusi balanda tina bankundi balanda iti kuna plus loin azoko se manifester et culture na biso te force ya bakoko na biso komaki kaka mwana so babeli batie na likola ndako ta balobi kimbambu fula mwana donc kufula ezoloba guérisser l'enfant to résister ba résister moi c'est ça mwana baza komona miracle etango nyonso mutu so azobela asambeli kaka oyoka na butu baye kotelemela ye na mwana mwasi na mwana na mukongo atie loboko pe abiki alors nini yaki babandi kosala ba recherche ya bango ba recherche eye kotombe que oui réunion emonani awa na Congo central mais ese wana bato wana makileke partout kosala ndenge nini babandi kolanda oti na Brazzaville ko éliminer bangunzi komba baza ko éliminer so bamone elembo wana bakontinue na kisango ba initier yo ba modifier yo OK pour la vraie idéologie na koti médaille au père déjà elembo ba oh non au koti révérend pasteur ba changer idéologie pour na kobebisa histoire proprement ya Kimbambo mais nini ko salema na prophète Kimbambo à l'époque un groupe de jeunes prophètes un groupe de jeunes nzambe a sensibilisé bango esika moko lokola tomato alane et lokola Philippe Mbumba lokola Matai Mwanda lokola Simon Padi tous ces mondes là nzamba teli bango elembo atie bango na mboka moko na province moko ayebaki ke ngomba tango kokoka eloko koklake sikona kobota ma prophète Mbangu batu baza ko ignorer ngo pona ni prophète Mbangu baza ko zela ye même baba nyonso ya bakongo bazaki na culture ya ko protéger bana mibali baza ko benga bana mibali Kongo ezoloba nini nzambe na ndenge nini bayeba kyango ke mwana wana kobotama akozala mobali Kongo na Kimbambo Kongo na eyuti na kamba te na manyanga te meuti na banza Kongo à partir par le prophète les prophétesses Kimpavita tangu ngongo ezokokoka ba histoire pe bandi oyo kana ba mouvement moko secret na 1990 omona bati mo ba koko mo bazo bikola ba kotia moto boye ono bomuni o elembo salimi ya likolo oni elemba ngoni omwana mwasi azokitsa mwana mobali déjà vous omona déjà ba signe ya prophète soki kutu omoni journée wana arc-en-ciel salimi likolo na kantiamo kana arc-en-ciel so salimi likolo to arc-en-ciel so salimi likolo bien na soleil bato na biso ba okende na bilanga te il faut ba honorer jour na moko senga na bolimbisi pona ni bazoye ba ngeno eza jugement na eza nini makilo bato maki ke pavita moto wana se manifester
du bato oyo bakoti na génération to na période oyo baza mitema malamu te. Soko okufelaki koko okenda bilanga te, okufelaki mama okenda bilanga te, boyebi déjà ke Nzambe atsali signe azo chiche bato na ye. Na kovanda kuna nde ba système a clan et bandi ko pesa mena force mondela bandi ko identifier ngo. Tango bandi ko identifier ba clan wana ko ba source ya Ntsakunevunda ekenda wapi. Tous les clans et ute na Ntsakunevunda, il faut pas ça interpeller, il faut pas ko tsa bango na kinganga Nzambe, faut pas étudier bango, faut pas ebeke bato ngo babota makaka na ba clan wana. Nde kuna ba ko découvrir que oui, na clan Ntsakunevunda kuna force za kuna makasi parce que bako basimbi pour pouvoir spirituel. Luezi ba ko découvrir que non aza Mbenza sana 200 makila mususu nzinga makila mususu ya Tsaku mende aza mwana Ntsakunevunda. Alors maintenant terme basali ndi mwana makambo kamba epesi histoire ya développement ya élevage ya spiritualité te élevage bato zoki no koma kuna tunu pona élevage ya ngombe tu bato babandi ko bala na mais kotala boye histoire ya Luezi eza mulai pona nini baleka na bamboka moko boye susu na cadre ya esclavagisme kuna babengi Luzumu. Nde tango baleki kuna Luzumu ya lelo comme prison de consort. Nde tango baleki kuna mariage ya Luezi na Kuyela esalemi kuna memutu akelaka kuna et c'était maman. Nde tango mena Luezi wana na Kuyela Kuyela ekozwa musala na nkamba pona problème élevage. Amemi mwasi na ye. Tango amemi mwasi na ye, histoire se perdre. Pona nini bandeko mususu basi mayeba na susu ezate obatikala na sondiki mbomba bapungi. Mwasi moko atikala kuna na Luzumu mayeba na susu ezate. Bitumba wana ezaki ndenge nini ko faire exterminer batu. Tango yo bateki yo oza déconsidéré. Eza yo te okeno luka kaka bato basombaki bango bakoloba yo oza no esclave outaka boye na boye so bayebiso histoire te obongi. Nde Luezi abungaka te bayebisaka histoire na ye. Mais na histoire oyo bayebaki ye tina mokolo lelo Luezi cimetière na ye eza na Manyanga. Pona nini kaka na liwa tango ya kufi bayeba kuzongisa koro wana kuna. Mais lokola eza histoire oyo biso tozowela toyebana toza banani oyo nayebi yo spirituellement nayebi so na espério ke Luezi azongaka na bandeko na ye na Nsundiki Pombo kuna nde kuna achangeaki clan te azaki toujours na clan Mbenza. Mais na nkamba bayebaki kochange clan na bato basombaki ye Kinsenga. Mais Kinsenga komi na Mbenza ko eza mpe kaka eloko moko. Mais lokola ye azongaki kuna nani sikoyo atikala kuna eza nde Kinzembo atikalaki na sens nini parce mutu akufiti abokoli bana wana tango bana wana bazokola bafo bayiba mpe histoire sikoyo faleki mbangu mena azwa devant po akendolanda histoire na ye po ayeba touta wapi tokenda wapi bayebiseki ndeko na yo tate na yo aza Muntanda mama na yo Manyanga. Sikoyo mama Manyanga grand famille eza kuna Bantandu grand famille eza kuna. Mais lokola événement politique elukaka il faut kobungisa histoire et que homme spirituel tango yaka histoire pe bunga kango parce bato yango tokomelaka awa esika biso tokomela na famille yango balingana na nkambo ete nde Kinzembo akomaki isolé. Mais dis-moi Kinzembo na kotala boye azaki pe na mwana mobali. Mais siko na mwana wana histoire nango mayebana eza te. C'est-à-dire kozala lokola ya mais kimbangu te bapese musala lobaki on aza na yaya te. Pourquoi pas opesa mona yaya na boya yango mwana Kinzembo aza wapi? Ese mwana mabote ya mayemo non. Kinzembo akekufa na prison mais histoire ya Kinzembo mayebana eza te.
ninde kwa mwasi ninde kwa mubali lwezi oyo nani lwezi wana ninde kwa mwasi moko kaka monana nano ko na yo no petelo pata esiko sote zongi na histoire ya ye moko lwezi ngo do apare ekinzembo azana ndeko mususu te do abotama lokola ndeko ya mobali te mais kimbango zo ne connaître la parole na no ngai na kokite mais yaya nanga azana déjà na mayele boko pesa pe musala ngo epana ye mais yaya ngo mwana yana biso ba Kongo ba yaya bazaka mwana mama kulutu to mwana yaya nanga ya mama moko to tata moko ou bien mwana mama leki peut-être akoza mukolo selon âge mais yaya te que nous defa ozo musalo ya nzambe opesa mona mutu ko defa ba yaya wana ya kozo ko peut-être wana ne ba yaya o batikala kina manianga wana tant ba yaya wana batikala kina manianga faut ba ya ko rejoindre histoire mais c'est vrai dans Job Sabino on a Job Sabino papa fumukimbango se kabo amikabola ka déjà séparation ezaki déjà makasi tango bandi musala na ye pona nini toujours revenir tangu lwezi pe lwe kuyela pardon mtandu do tilelo mama nani mama lwezi azana de côté ya mobali mama kinzemo azana de côté ni bana bazate toke susu na kuyela kuna azana de côté tata lekite tata kulutute bo famille na ndenge nini mage ba maleri yaka esa ba histoire ba bongisa mais le coup les boumaki et ça non bah tu me suis comme là bango soni parce que ma participaté moi il va se présenter que biso toza ba kolo ba ndeko ezate et puis musu ba boko ba yoka nani ba banga na bango de paix ba tu moko ba za ko éliminer bango alors maintenant tant histoire ya kimbango eko botama ba tozo ko rencontrer ba plusieurs histoires mais lui ça c'est un problème ko bota pas boter c'est que il est qui est difficile. Mais dans l'espoir, mutu azwaka la victoire. Akendaki na bilanga. Tangu yake na bilanga, azolela lela. Ah, so nazaki na mwana nga, peut-être bakoko salisa na mutu akelamba, asali boye. Histoire est vraie, azo sala boye na place nzete. Amona papa mobali ya mulai atelemi na kati ya zamba kuna na nzete ya Sofi. Na pembeni nzete ya Levena. Tangu ya telemi ayebisi mwana ozolela la pona nebe famille kutu biso to yaki na biso no buumbu awa famille to tika kuna kutu bayaka na bango te awa bande kote biso kutu sala foli bumango eyebana sikoyo ngai ndenge nazo yoka boye soki na kufi ebongo ndeko nanga kotika la ndenge nini soki nga na boti tabi mama tika olela likamuna eyebani pandakala kasi loko to yebisa yo okobota tangu bota mwana wana zala mayele mwana wana kokotile manzela mibale te talela ye surveiller basa ya kosalisa ya kosala makambo oyo nanu sala te aya ko bongisa avenir ya mboka na bino peuple na bino nde asenga ki mai pesa na mai na mela apesie mai na mvungu tangu ameli ape mai yo za bio pona nini bino eza mai pesi tangu ameli mai biso mama zonga obana kosalisa bato nde kuna Louise azulaki don ekosalisa ka bato tangu azwi don wana mwana na liboso mwana liboso abotaki tangu aboti mwana liboso wana mwasi mwana mwasi wana akolaki mais âge na ye permetaki te ayeko kufa ayeko bota mwana mibale oyo bengi kimbango tangu kimbango ayeko botama akomi kolela parce que déjà mwana liboso akufi na kolela lela wana kimbango abandi ko de manifester par miracle tangu zolela lela wana omona papa moko ayeko telemela ye ozolela pona ni bongo mwana bapesi azo kokate mwana kosalisa yo tangu ozolela lela ozopesa kanda na mwana oyo boti ndako réveiller azolengela mwana na ye azolengela mwana net sima nango kimbango abandi ko manifester maintenant miracle azosakana azwi ndika kopola akomisi yango ya malamu nde début ya mission ya prophète kimbango ndika kopola wana ezoloba nini
bato nyonso oyo bakotaki na banzela ezangi bosolo te eza déjà kopola il faut bakota nzela ya purification atuna ye yo makambo osali ndenge nini ayebi mama nayebiseki oh mama bino mpe bozalaki kopola il faut bokoma malamu nsima nango maladi ezwaka te ezwaki mama Kinzembo mama Aloisi aye kokufa atiki mwana na Kinzembo. Initiative ya plante médicinale ya traduit wana a initié na ndeko na ye Kinzembo abandi kusalisa. Mais problème c'est quoi? Dans la famille Congo, jaloux et komaka. Omoni tangu famille bani faut éliminer et que ezo sila kakate na tangu kala peza ki mutu akosomba batu na ipo na sens ka azwaka ba mwana pona ko éliminer. Mais sikoyo na batu basomba ki batu bakomaki na bango pe na conscience que batu be bazaka libre. Basale na bango ezala séparé entre ba esclave na bango. Suka nango Kinzembo kolaka abani ko manifester na kimbangu bani ko manifester miracle na ba génération na ye. Mais miracle est plus important. D'abord oyandika wane pola ya mibale ndeke. Po ali na ye po alwazo wana akomisaki yango ndeke pumbwe. Ezoloba nini ngomwe ko ya molimo kozala pisika nyonso. Totali tokei. Maman Mouila ziki na mariage. Yanoko mfunke mbambo. Tout le monde aye bien. Et tant mariage wana noko wana besu sasali nini ayo kufu. Famille kinshona ngo bakusala ndenge nini. Il faut moi sona ba remplacer na noko na ye na mwana kazi na ye. Na famille Congo zaki na ngo culturel ya ngo pechete. Ba ko sala mariage quand en 1915. Le même jour wana histoire bazoluba, le même jour bazo baptême. Bon on dira 1887 1815 calculer ma date. Kimbango zaki na baptême té. Azaki initié na culture ancestrale. Azaki initié na produit traditionnel. Azaki cultivé na histoire africaine. Donc Azako s'empêcher pour Azala initier na christianisme comment? Et bref na nyonso bazako na chaque village. Il faut pas qu'il y ait babavula. Ba milieu initiative ya christianisme. Ye batindaki na communauté. Meta bakie kuna na communauté ba initier Bible, azoko traduire Bible toujours na façon na ye. Ya ko posteke, ya ko contredire, ya ko sala makamandenge na ndenge, babotela ka Bible bazongisi na kamba kuna kikende ko yaka susu awate. Suka nango kuna ba économie toujours longue ya village. Mais résistance azoko prêcher kuna ezoko bala na te ba interdire. Suka nango banine ko sala luka vina ye personnel. Aluki akene mbanzangu azonga kuna asala boye tina Kinshasa. Et Kinshasa kuna des révélations et ko confirmer que non ba poni ngonga si ekoki. En 1918 ba rappeler ordre na pays ndenge mboka zo tambola. Na ndenge mokili zo ningana. Kimbangu il faut qu'on soit devant de façon que on réaliser quelque chose pour permettre batu bazwa kimia. Mais salma ki ndenge ni fa inisano na batu bazana na compagnie ayebisi ba motela boye makama ok ba motela ko kumai. Ah et résister suka nango ay ko zo décision ya kozonga nkamba. Matondo mingi papa kokoba na mababa. Tunaende kuye. Je crois bien te le dire clairement. Qui sont le gars a voté en 1914, n'est-ce pas? Mariage au Salem en 1915. Pas de problème. Papa de Lunga n'a qu'un année au voté en 1916. Papa de Ngene au voté en 1918. Mais ça qui est déjà responsable avec le mariage. Et ni nous aussi la mot doute. Qu'au voté ça problème était. Les lots mutuels à cause de la Havana na Kinshasa. Mais il y a quand même matali na congé. Maman peut avoir compagnie na kini. Kuna pas interdit la monnaie. Tout est. Oui, c'est histoire d'Adam. Parce que Azaki interdit comme un abbé, qui Kimbango Kobo Tete. Azaki la loi on a été. Azaki libéré comme Moutinioso. Mais biso siko ye loko ya capitale kaka esika molimo ebandeli. Nde esika komaki isolé na mwasi.
mais dira avant molimo wana zakina isolé dans moi cité akoki obota na ye par rapport à badate parce que pour mukimba mabote ma 1918 te poto douter naissance ya bana na ye mabote na 1887 au de 1887 titi na 1914 muteko bote na ye madame dika mususu papa ezali pona koyeba isingombe wana ezali soit le coup d'ailleurs ba échographie ngo na 1954 pourquoi tant ba ezali bandi ko décentraliser ba secteur nde en fait gombelutete wana ezaki bandibo ya likolo gombelutete ezaki bandibo ya likolo soko ye côté ya chantier tout console ezaki bato kasi wana nyonso ezaki bandibo donc en fait musingomba ye kozwaka valeur mpona prophète après prophète mais musingomba ezaki te mais besingomba eza na deux sens d'abord musingombe ba oyo bazokobokola bangombe ya mibale ezali bangombe oyo les équatoriens bazwaki kuna oyo bazali na baprison kuna efo baye kosala prison na Kinshasa na Malukuto na prison centrale mais momoni musala mosusu eza te bon baye par rapport à l'association bangombe basalaki par rapport à basango bamosusu bamemaki na basango mpona construction ya ndako oyo ya ndani début ya ndako ya construction ya bandako ya gombelutete na gombe matadi bazwaki main d'œuvre utaki na Équateur nda mosusu na Bandundu nda mosusu nde bazwaki na Bakongo nde yeko oyo mosusu babokolaka bangombe te bauti na bangombe do besi yango do ezoloba besi wana tozotela déjà bato ya Équateur ngombe comme tribu. Ok. Maintenant tribu wana en fait après l'indépendance bazongaka na bango mais singombe wana bazongi bandibu na bamanianga nde bango batikala c'est ça qui groupe déjà des maçons batechnicien basalaki baformaki po bayeba basekretare babiloko mongo baza komine kuna baminere ndenge basala mosusu basi baminere baza kosala bakafo bambongo mosusu baminere bayebaki indépendance kozala soki bakongo bazebaki bakundaki mercule awa jour bakokende kosala nini bakobulango il faut qu'on soit batribi musole surtout comme bakongo musu bakenda na Goma kuna bakenda tona bandako ya mindele wana po baye ba secrétaire musu bakenda na Équateur bamboka ndenge na ndenge bapanzaki bango siko pona oyo etali siko ya mfumu kibango ebandi na tango ni pe boni ebandi na tango ya mfumu kibango molimo tolobi yango déjà a manifester déjà ndika kopola donc banda na tango wana nde makambo déjà molimo parce que so za na spiritualité te ndenge ne comme ça ndika wana ekoma purifier sikoyo ya kokumba sikoyo bato ebelo ya lisiza décision finale na ye alongwe Kinshasa 1918 alongwe Kinshasa aye tango aye kuna azoko initier déjà ba guérison ya ba malade azosalisa mais azosala commerce na mais avec doute aketeka bakwanga parce que azongelaka commerce na 1920 réunion spirituelle ezopesa ye kaka il faut décider faut qu'on sale nde na mois de mars 1921 nde esika wana akesalisaki ya tondo asalise maladi moko grave abikisi mwana moko akufaki kuna esuka na 6 avril a décidé abi totonga angara mais yebango avant le 6 avril bato déjà baza kokende pa na ye bazozwa déjà bapriere ndenge kaka ezaka bapriere bandako omwana wana soki epa na ye otie loboko vraiment kobika mais ntango akomaki déjà à partir le 20 mars le 25 mars bato bakomi déjà ebele le 6 a décidé na ye ke non tokokende bomba mansu na ndako te tokende osala su basekretare lingomba yango oyo donc lingomba ya kingunzu etongami à partir ya 1921 nde premier jour batie premier oyo balobaka premier pierre donc ezaki le 6 avril mais jour inspiration kuna kala aza kosala miracle na ye parce que likambo nyonso akoyebisa bato eza kosalema nango mfumfu na ye ntango kozonga na ye aza kosala deja miracle mfumfu aliaki ntongo na ye akombaki toujours te so de miracle oyo se manifestaki à partir ya prophète sikoyo papa tolibaki mpe toyeba lisusu tomba te mais initiative na oyo balobaki keno azalaki mbango azalaki initie na baplante médicinale ndele juge azoyi bango keno daye mama na ye kinzembo asalisaka bato mama abota ye asalisaka koko na bango basalisaka banzete banzete wana yango omonaki masse déjà oyo bayaki par système de nini
oyo akende na guérison directement akende na guérison directement oyo kosala suivi ya traitement tradi makasa ake basalisi no banzungu eza kotoka kuna mpona kosalisa bato pratiquement parce que kodémontrer na bato ke no biso toza na pharmacie na biso organisé toza mpe na spiritualité na biso eza organisé yekengwana yango mpe yango na devoir et d'ailleurs ngunza moko te akoki kodévier loi ya prophète Kimbangu wana aza ngunza mfumu Kimbangu te. Pourquoi mfumu Kimbangu alobi pays faut ezala indépendant indépendance alobelaki l'économie et alobelaki politique alobelaki spiritualité na kati ya spiritualité badon eza kuna bamosusu baza do ya guérison ya pratique mosusu eza do ya guérison ya théorie sikoyo papa soki ase respectaki te biso de ozala te bato tozoloba nango na koloba histoire par rapport à quoi eza ye apesinga inspiration ayebisi biso bokende osala bitumba eza nini ignorance bitumba eza nini soni papa oyebi réalité eza oyo mais lokola nga nayebani na pouvoir boye moye nakende kuna eza te soni nde mondele wana asalaki oliaseki amikitsani na prophète Kimbangu alukaki orgueil suka nango babenganaki yango ezoya makambo ya prophète Kimbangu partout ezali ezokose manifester commandement ezaka na maboko ya mutu moko kaka ye oyo aloba awa tolinga te kosala mpe ezosala epe ezosala parce que soki omoni déjà ke molimo ekiti eke ezokolongola déjà basecret ya mabe ezobima libanda bongo soki tokende susu wapi na kamwa politique alobelaka le 4 président carrière ya 4 président ezosila si tozokende etape mosusu buluzi Kimbangu histoire na eza mbanza Kongo Manyanga Nkamba yango waka suite ya nini lelo soki totali boye histoire écrite ezalaka te ezalaki de bouche en bouche mais vraie histoire c'est komomaki ya Kimpavita na un noir mais toyebi déjà Kimbangu vraiment na mbanza Kongo nde azalaki déjà présent na Mtsundiki Mbombo mpe ase présentaki nde na Nkamba akendaki kaka kola kuna alumena na ndenge oyo nayebisi bino toke ndambu parce que côté na profondeur détail tokokate eza molai parce que il y a des situations mosusu tozela ngonga mpo bino bokote na problème te parce que bepreuve bato ezali na bahistoire eleka kuna mais oyo nayebisi bino ke Louezi azalaki mutu azalaki abotaki mpe famille na ye mpe ezali ti lelo baza koresiste parce que soni na kobanga soki biso bakongo participe te na mwana yo moko okobangisa mpo okende osenga intérêt epa na ye c'est-à-dire omoni mwana wana akoli tosungi ye te nini te mpo tokende komelakisa lisusu lokola batata ekomi soni malamu surtout azalaki problématique na leta ano famille ekosila kaka parce que bamboka mosusu etumbama na Manyanga suite ya nini Kimbangu biso biso bete kokufa babangi na bango ndenge biso tozali mokolo nga nakangamaki ya de ces familles baongaki no tozaka bato kote moko toyebani na ye te ndenge wana ezali voilà nakosepela mingi bo tozala toujours na écoute nayo etiali makambo ya histoire parce que histoire eza molai boyebi yango histoire spirituelle balukela biso bebrève nenga nalebi soki toza na bebrève oyo tokokopesa ya kokomama te mais sur détail spirituel parce que okomama wana tokutaka bashike moko te na prophète Kimbangu pour le moment eza na sans histoire na kokoma mais histoire netikali kaka grave na spiritualité biso sikoyo nde tokomi kokoma yango sikoyo ok wana nde kozala pa biso sikoyo tobandi kokoma ok nasepeli mingi na ndenge bolandi histoire yango ekokontinue mbala nsima ya lettre K bana Congo ya lettre K balobi biso bakongolais na tozwa indépendance te mpona nini à chaque instant à chaque tour chaque heure kaka tokotuna la communauté internationale toza la communauté internationale tota la communauté internationale na tozwa indépendance te alors baseki bino tuboya pour comprendre lisolo ya Congo